Proverbe aza ya Yesu. Nzambe moto apona nga, nga napona Nzambe te. Ye moto aluka nga na bizaleli na nga, na caractère na nga. Alobi kaka proverbe, yo moto osala mosala wana, osepela na nga to osepela na nga te, Nzambe alinganga kaka bongo. Nayebisaki bino, soki nzembo ebeti, seke naye nayebisa bino makambo oyo nanu boyeba te, ou révélation moko oyo ezoya kobakisa makambo mosusu oyo nasi naloba. Alors na pokwa ya lelo, ngai nazoloba te, mikolo naoloba su mingi te. Merci Yesu mpo oponanga. Naza Yesu. Allo, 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 bonjour. Wana eza mama Bernadette? Ok mama, oza en direct ya Sentinelle TV. Outi kobenga nga, est ce que okoyebisa nga mpona nini obengi nga? Nazobenga yo mpenza mpona likambo ya bapasteur oyo bazomanipuler bato. Oyo bazomanipuler bato. Bon, ngai nazali moko ya ndeko oyo abengami pasteur na komba prophète. Okoki ozongela, oza ndeko ya nani? Naza ndeko ya moko oyo babengi pasteur Kosi. Boza ndeko yo na ye ndenge nini? Bokola quartier moko, tata mwasi, tata kulutu, cousin, bien nde pesa. Na biso ezali ke bapapa na biso bazalaki bacousin. Bapapa na biso bazalaki bacousin. Donc baza, boza koko moko, bapapa na bino bazali koko moko. Bazalaki, toza koko moko. Donc bakoko wana bazalaki mpe kulutu na leki. Ozomoni, koko mokolo aboti papa na bango. Azali papa kulutu, koko ya leki aboti papa na biso. Lokola bongo toza bandeko oyo ezali te ke ya kobebana kaka na motu te. Banda bomwana, nga na Kosi tokabwana. Kombo na pa Kosi nayebi te soko mpenza eza ya solo, parce que Vrai kombo na ye ezalaka Tomo Lenga. Nakosi, mama Bernadette? Oui. Azali Toma Lenga, nakosi? Nayoki yo bien te. Naye nayeba soki kombo na ya solo ezalaka Toma Lenga, mwana ya papa Nicolas oyo azalaka nganga na Njili na quartier 10. Yango mpenza. Okoorappeler ngai, parce aza ndeko no, vrai kombo na eza nani? Kombo na ye Toma, kombo na ye Toma Kosi. Wana eza kombo ya papa oyo abota papa na biso. Sikoyo papa na ye kombo na ezalaki nani? Papa Nicolas. Baza kovanda na Kintwala, quartier 10 na Njili, nakosi? Bana Kintwala na quartier 10. Papa na ye aza kosala mosala nini? Papa na bango azalaki nganga oyo azali kosalisa na bakisi ya bokoko. Kosalisa bato, azalaki kosalisa bamaladi. Moto nyonso ayebaki ye na Njili wana. Même soki oza na Sainte Thérèse, otuni papa Nicolas, bakolakisa yo. Wana azalaki papa kulutu na biso. Ok, sikoyo oloba, nkosisaka yo nsabo oweli nini? Mpo aza ndeko na yo, obengi ye mpo bino na Manchester bolobaka nakosela bato makambo. Sikoyo yo obengi ngai. Bengi yo etanke molobeli ya communauté oyo ozodénoncer baoyo nyonso oyo bazotambola malamu te, soit disant basali ya Nzambe. Bon, ngai navandi mpe na Manchester, 13e année na ngai. Nauta na Allemagne, nakoma awa, navanda awa. Mais Kosi aza ndeko na nga, nayebi, nakende déjà pai na ye, mais ye ayebi ndako na ngai te. Ayebi ndako na ngai te. Bon, ye moko ayebi baraison pourquoi. Mais mpona se kaka naloba, napesa na détail ya makambo ya Kosi. Na makambo oyo nyonso azosala, naye kosala raisonnement na ngai, namoni ke obi aza na misala mabe, bien aza normal te, parce que nabendi barévélation ya kala. Kosi na age ya 15 ans atentaki kovioler cousine na biso oyo babengi na nkombo ya Kiese. Moto nyonso, ndeko nyonso akoyoka ngai ndenge nazoloba boye ayebi Kiese aza nani. Mwana papa leki na biso, tobandaki. Akufa to azali ke sango? Alingaka viole kiese wana, yango abala mwasi kombo ya kiese, alinga ba kiese mingi, alingaka viole ye na mai, na nzela, na hopital, na wapi. Ah, na nzela bautaki Angola mpo bazonga Congo. Ah. Mama Bernadette, limbisa ngai soko oke boye tokozwa famille. Kende na mokuse mama, yebi yango nalobi kende na mokuse yebisa biso obengi lelo ye Sakayonsa Thomas Lenga Nkosi asali nini po aza cousin na yo. Ouais. Bouti okufela frère. Pardon. Mwasi ya nani abima na Nkosi? Mwasi ya nani abima na Nkosi olobi? Abima na Nkosi. Soko mpe ye moto abandaki na mwasi yango te, mais ngai conscience na ngai etindaka ke tala, ntango yo oza na mwasi moko na kati ya ndako, ozoyeba ke mwasi wana abima na frère na yo, na cousin na yo, est-ce ozala na kimia? Te. Mais nyonso wana ebombana, ebimaka kaka ke ngai nde motu naloba mabe. Mpona nini makambo oyo mama na bango azala kokotisa mobali? Mais wana mpe ezalaki makambo ya lokuta te, mais ezalaki ya solo. Ezalaki kaka vérité, mais oyo akosi ebombama. Ndenge ndeko na biso wana akufa, nga ndenge nazoloba boso, nalobi lisolo ya frère na biso wana po ye mpe akufa. Ngai na Espagne, bacamarade ne nyonso balobaki: "Oh, frère na biso azali mponi okobeta masolo te, mponi okoyebisa ye te, alingi koloba te." Ngai na bandi kotune: "Makambo nini yango oyo oza nango?" Aloba na nga makambo ya Mimi, Mimi mwasi na ye. Mais frère wana, nazali kotungisa ye ti abetelanga lisolo te, akufa kaka boye, makambo yango ekundama wana, eleki. Donc oyo toza na petit frère mosusu oyo alandi, oyo awuti okufa awa, azalaka na Belgique. Petit frère wana, ngai nakende epai ya Kosi. À part kutu, avant kutu nakende epai ya Kosi, petit frère wana azwaka sous problème ya makasi, azalaki na coma. Azalaki na coma. Ngai na frère na ngai wana, po abanda kokende kina, banda kozonga, to bandaki kosola. Frère wana ayebisaka ngai nini? Ke makambo ya na Congo, azalaki pa mabaleki epai ya koko na biso. Bon, ndenge azalaki kuna, bon, ndeko na biso moko bazalaki kuna, ye mpe ayebi bango te. Nga abetelaki nga masolo oyo akutanaki yango na Kini. Ntango azwi mpasi wana, ngai avant nakende Belgique kouta awa na Angleterre, nabengi Kosi na ye, aza na mpasi, aza na coma. Ye alobi na ngai: "Ah." Ngai alobi nazokende kuna, nazokende kotala ye. Mais ye alobi na nga: "Soki owuti kuna, opesa nga compte rendu ndenge okuta kuna." Mais eloko nini Kosi asala? Nga nakende kuna, nazongi, nabandi kobenga ye mpo napesa ye compte rendu, nazwaka kaka mwasi na ye. So nazwi mwasi na ye, mwasi na ye alobaka kaka o ake kosambelela bato, oyo azalaka te. Mais soko yo okuti motu abengaki yo, korappeler. Eza bongo. Apelaka ngai te. Mais or Kosi azosala manœuvre ti aluka numero ya leki wana. Aluki numero wana na neveu mosusu tozalaka na ye. Aluki numero wana ti azwaki numero wana. Akoki kotuna ngai direct numero ya leki nga, atunaki ngai te. Mais aluki numero wana ndenge moko ya kobatama. Suka yango, abengi leki na hôpital. Masolo nga nabetelaki ye, oyo leki abetelaki nga, makambo amonaki na Kini, ye abimisi yango vision epai ya leki. Abimisi yango vision. Abimisi yango vision. Ok, eza ndenge nde akosaka bato, we manipulateur. Abimisi yango vision. Ngai mpe na leki tosololaki su te. Mais ntango nakei epai ya bacousin kuna, epai na cousin wana kuta azosilisa ke ye Kosi azali koluka numero ya frère na nga. Mais alobi na neveu wana: "Tuna numero na ye, soko ozwi numero wana, koloba te ke ngambo nazoluka yango." Ngai mpe nayebaki te. Ntango sikoyo nga nayoki lisolo wana, na comprendre yango. Ngai: "Oh, mais akokaki kosenga numero epai na nga directement." Mais na comprendre te mpo nini azolukela yango na modèle oyo eleki. Ngai lokola leki, nazali kosolola na ye liboso abandaki koloba ye na hôpital. Alobi na nga: "Ah, makambo oyo nga nakutani nango kutu ya Toma, po abe komona Toma." Ya Toma azwaki yango vision. Oyebi ke nayebisa leki na nga te, nayebisa leki na ngai te. Nafandi epai, namonaki nga, alobi: "Oh, donc ti mosala Nzambe yango oyo bato bazokumisa ye, donc azosalela yango na modèle boye." Ngai nayebi na ngai ke azali mosala ya Nzambe te. So mosala ya Nzambe, okomona misala na ye. Donc aza na makambo ebele oyo nga namonaka ke azali mosala ya Nzambe te. Wana eye koleka, leki wana aye kokóma na ye mpe aye kosala tunga na leki wana. Toyokana su te. Leki ayaka na Angleterre alukaka nga su te. A part wana kutu alukelaki ngai kaka problème. Omoni soko moto alukelo problème. Ngai nakende epai na bango, coach azobetela ngai lisolo ya ndako na bango. Ndako na bango ya Njili to ndako na bango ya Angola? Pardon? Ndako ya Njili to ndako ya Angola? Awa na Angleterre. Ah, ndako na bango ya Londres. Oyo asombi ya sika. Oyo asombi na mbongo ayibi bandimi, hein. Ngai vie na ye nalanda yango su te. Nalanda yango su te. Ndako oyo kaka nayebi ke oyo bazalaka nango kala. Nakende kuna, mwasi na ye azobetela nga masolo ya ye moko coach azobetela nga masolo ya mwasi na ye ndenge baza na boyokani te, ndenge mwasi wana abandaki kobanga ye lokola Nzambe mais abangaka ye lisusu te. Apesi nga ba raisons akokaki kopesa. Alobi yo oza grande sœur na nga, donc ndenge ezali awa ngai po nakoki lisusu te, donc malamu nayebisa yo nazalaki nga moko te, nazalaki na neveu na biso azalaka na Wales. Pesa biso kaka raison moko alobaki mwasi azobangela ye su te. Te, alobaki, alobi tala nga naza pasteur, apesaki ba raison wana, nga naza pasteur, soko nakendaka pa ya bato bayambaka ngai bien, mais mwasi na ngai aza accueillante te, tala kutu meme kutu lere mosusu kolamba ezalaka mobulu. Donc mama Kieso alekaka na TV wana akosaka ba prière ye na mobali na ndako alambelaka ye te. Wana nazoloba masolo eza ya 2005. Nga nakende pa na bango. Wana ye moko coach moto azobetela nga masolo wana. Tango abeteli nga masolo wana, towutaki feti ya leki na ye abalaki. Bon, mama, po toza na temps mingi te, namoni mikolo bakomi oyokana bien po basimbi mpungu wana, il faut bazala bien po bolingo vraiment eza makasi. Kende sikoyo na lisolo ya ndeko akufi na Allemagne, tosukisa wana po normalement faut tosala 30 minutes, tosi tosali 17 minutes, totikali na 13 minutes. Kende mbangu mbangu oyebisa biso pourquoi obengi, ozo reprocher nini po bato ya Angola deja esi babengaki bafundi ye bandeko ne pe kaka yo pe esi obengi. Kende rapide mama na 13 minutes. Ok, oyo nazoloba wana ndenge alukaki problème ke na leki wana tokabwana. Leki oyo awuti kokufa. Bon. Avant kufa nga nde tozosolola su te po ye atiaki barrage wana. Mwana oyo ya ngai nga nabota akende na ndako ya coach. Mwana wana akutanaki na mobali moko ya Camerounais, mobali wana azalaki malamu te. Nga nalingaki libala wana te. Mais omoni bana lokola bayokaka kaka te, azalaki kaka kuna, azalaki pa ya mobali yango lokola ngai alobaki libala wana ekosalama te. Nayebi kutu te ngai, donc ti nazoloba boye avant ngai nakufa likambo mpe ebima. Kosi mwana na ngai akei kuna na mobali wana, bavanda 3 mois na ndako ya Kosi, mutu moko ayebi te. Ngai mama na ye nazali awa nayebi te. Kosi amoni mwana na ngai azalaki soko na ba mystique soko ndenge nini, amonaki mobali wana aza na ba mystique mpona kosala delivrance na pasteur ya ndenge nini, soko ngai naza kutu moto mosusu te, naza frère na ye, aluka ngai te po apesa makambo oyo amoni na mwana na nga. Mwana si afandaki kuna mpa na bango, amonaki ke on dirait ke nini ezalaki su bien te, ambiance ezalaki su bien te na ndako. Bandeko na ye, bana na nga bazalaka na Allemagne, bape balobi na ye malamu kende kaka pa mama ye. Sikoyo ndenge ayebisaki kosi kalingo kende pa ya mama, kosi alobi na ye yo yebi mama na bino ndenge azalaka kanda, soko oke kuna yo kasi akoyamba yo na mbala moko. Ayebisi mwana na nga, alobi d'ailleurs kutu oyebi ke ngai nayoka ke mama azalaka ndoki, alobi kutu oyebi ke mama na bino azalaka ndoki. Mwana malgré ayoki bongo, mwana oyo ngai nabokoli ti na age wana akomaki nango, ngai nabimi ndoki, mais mwana andimaki ne kaka te. Mwana amoni kaka abengi nga, ntango abengi nga explique ngai ye kosi abengi leki oyo akufi. Ntango abengi leki oyo akufi, abandi koyebisa ye leki wana emotion wana abengi nga, alobi omoni makambo wana Camerounais tolobaki, tala ndenge situation yango ezali. D'ailleurs kutu kosi amoni makambo boye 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 boye, na ganga na ndenge moko nabi na leki na ngai na bino kuta soko kosi akoki komanipuler bino, akomanipuler ngai te, eza lokuta lokuta lokuta. Mwana wana. Azala ndoki te, ngam nabota ye 9 mois na libumu. Kota akoki kolinga mwana na nga koleka ngai moko te. Mwana wana fa ya awa. Mwana aye na ndako na ngai na Manchester, azali kuna na Londres, aye. Nabandi koyebisa ye, nalobi: "Omoni mopepa mabe ki okende." Banda kota alukela nga baproblème na leki na ngai na Belgique, tolobanaka su te. Omoni sikoyo situation yango ndenge ezali. Kosi abenga mwana, abengi leki nango akufi, alobi nini? D'ailleurs kutu ngai nakabuli libala wana soko na oyo ya Camerounais, mais na miniti oyo azokosaki ake epa ya mama, baza na ye kuna te, bazongani na Mama Bernadette, otikali na 10 minutes. Yebisa biso sikoyo likambo ya leki oyo aza kokabola bino ti aye kokufa. Akufi ndenge nini? Pourquoi obengi nga mpo oyebisa nga ke ye moto alei? Loba nano, eza ndeni? Bon, nalobi te ke ye moto alei ye. Nazobeta lisolo mpo grand frère nga nalanda. Aza médecin, ayebisi nga ka wana ezobima lokola héréditaire, mpo papa na biso akufaki mpe na yango, petit po ya Espagne akufi na yango, ye mpe akufi na yango. Mais nga nazodénonce soi-disant pasteur, ndenge asali kokabola na kati ya famille. Soko azoteya na télévision, bato nyonso bazolanda ye, mais na kati ya libota asali potopoto, asali. Mais ndeko na yo mosusu na Ngola abengaki lere ndeko wana akufaki, alobi ye moto alei ye. Ndeko no mosusu na Ngola eza mpe kaka na site so tosisi na kopesa yo link nango. Nazwaki ye, bato mpe ya Ngola babengi nga, bazoconfirme, babi eza ye moto asali ye sacrifice. Asali ye sacrifice, ngai nakoki kondima yango, mais grand frère na nga lokola aza médecin, ye azozwila yango na ndenge ya médecine boyeboye. Frère na nga wana, ntango nabengaki ye, nayebi kolanda makambo akoti te. Ngai na yo nayebisi ye toza famille moko, mais ya département ekeseni. Ngai na ye toza makila moko. Ngai nakoya tosolola, nakoya tosolola. Nakende Allemagne, frère na ngai nakuta ye te, mwasi na ye aboya kokosa nga na ndako. Nayebi te eloko wana soko kote asalaki yango ndenge nini, nayebi na ngai te. Aboya kokotisa nga na ndako. Frère na ngai alobi makambo oyo ye kosi ayebisa frère na ngai aki akufi, ngai nayoka yango te. Ola ndenge ezala kuti toswani ndenge nini, ya nayaki na Allemagne moke moke, omona ye abeti porte, tokoyokana. Mais ntango kosi akoti, donc ngai na frère wana tozosolola su te. Nabondelaki ye, nayebi ngai naza na mposa tosolola. Okoma yo okoki kondima, yo oyebi ke kosi aza na ye faux pasteur, mpo nini ozondima ye? Mais ngai nayebi ke autilisaki frère na ngai, parce que omoni so kolinga mbongo eleki mingi. Na 2012 ngai nazalaki na Ngola. Ndenge nazalaki na Ngola, c'est sûr bayokaki yango. Kosi kobanga na ye, ayebi ke so ngai nake na Ngola, nakobeta masolo, ozomona, nakobeta masolo. Mais nakeye Angola, ntango nazongi, mbala moko amemi frère na ngai wana mbangu mbangu, bakende ya Ngola. We, mpo bato ya Ngola balobi ye alekisi ye, mpo ye akendeki nde na Ngola, le bazongi boye akufi. Loba na ezalaki ndenge nini? Non, ngai nayebi te, nazoyebisa yo te, ngai tosola su na frère na ngai te. Banda atia barrage wana, kosi akendaka epai ya frère na ngai, ayebi ke ngai na frère na ngai tosololaka su te, mpo ye atia barrage wana. Soko ye aza pasteur ya solo, koma akolinga kotia barrage wana? Nakoloba kosi leki oyo alanda ye ya mwasi azosouffrir na kini, bana bapesaki ndoki, ndenge nayoka nano asalisa bango te. Zongela mama, zongela nano. Leki oyo alandi nkosi, bana ne baza na kindoki, mais adélivre bango te. Nano nayoka. Ndenge moko kaka na Job oyo ya Manchester, neveu na ye moko bayaki ne na Manchester, apesa ye kindoki, arefula ye, adélivre ye te, mais azolaka bato ke akodélivre bango. Loba na yo mama. Neveni wana. Te, loba na yo masolo yango, loba. Ngai omoni naza moto ya kati. Ndenge nazoloba boye, nalobi oyo enregistre nga mpo ayoka nga, mpona azalaki na kanda makasi ya komona leki na nga akufi bongo. Ngai nakende, leki akweyaki nzela, nakei ye. Soko aza pasteur oyo yoka akutanaka na Nzambe, alamusaka bibembe. Leki na nga akufaki nanu te, azalaki na koma. Coach azalaki wapi po akoma na Allemagne asalisa leki na nga? Ngai nakendeki mercredi, nalali na hôpital ti jeudi. Nango leki na nga asali motema, coach amonanaki te. Coach aye vendredi na yo. Soki ke asambelaki meme na chapelle wana, nalingaki na stopper ye. Ngai nakokaki kotala corps lisusu ya leki na ngai te, nabimaki. Mais ye ake kosambela lere moto akufi. Wana babenga yango be incantation mpo azwa ame na ye bien bien, eza prière te. Mama Bernadette, otikali na 5 minutes, yo moko lobela Nkosi mpo akolanda yango, bandimi ne bakolanda yango, bato nyonso bakolanda ye. Yebisa ye makambo ezowuta na motema na yo mpo na liwa ya ndeko na yo. Nkosi, ngai nayebi kutu te soko kombo wana Nkosi pe ezalaka ya ye, lokola aza banda makambo na ye banda kala, amipesa kombo wana Nkosi mpo bamona ye ya Nkosi ya solo. Mais nakoloba boye, Thomas, ozoyoka ngai, oyebi ngai bien, oyebi ngai très bien, ezali te ke osala semblant. Soki oyoki message oyo, na oyo nyonso ozosala, loba ya solo, oza mosali ya Nzambe. Mais soki ozosala yango na ndenge ya molili, Polo, kokufa ya Polo, soki eza ya Nzambe, tika Nzambe azwa lokumu. Mais soko ezali yo osali ndenge nazo komona yo olobaki na mwana na ngai ke ngai nazalaka ndoki, moto ayebisaki yo yango Jacques. Jacques azali mwana ya mama leki na biso, mais mwana ya mama leki wana oyo asali union moko, soko eza ya molili, loba nga mpe nazalaka na molili wana. Mais soko nga nazalaka te, ndenge nalobaki na cimetière, ma oyo nyonso kosi oyo bozosala na molili ekozongelaka bino, makanisi na bino nyonso ya mabe. Pamba te ngai nazali awa, nalokaka te, nafinaka te, ngai nalotaka kosi azoya kobundisa nga, mais nanu alonga ngai te. Oh, na butu obetaka ye, mama Bernadette? Aya mpe deja na Manchester, akuta donc avant aleka epai no, abandaka epai na ngai awa, nabetaka betaka ye na butu, donc ayaka mpe na butu epai na yo. Nalotaka ye, nalotaka ye, bango nyonso na bashaki wana baza mbana mama leki na nga. Nalotaka bango. Ngonga oyo eza ngonga su ya kobomba basecret te. Kosi, ngai motu na nga kouti yango na mabele te, po koya na nga na mokili eza kosi te moto alingaki. Po soko ya solo tozalaki na pasteur oyo ya makasi, oyo ndenge bazoloba akutanaka na Nzambe, nde frère na nga wana azali akomisaki ye sac partout bazokende ba convention, azali komema leki na ngai. Leki na ngai, eloko ebomi ye ignorance. Nalobaki yango na cimetière. Yango wana kosi maloba oyo nazoloba, nayebi ke papa na biso bazalaki na bolingo, mais oyo kindoki oyo, soki ozala nango oyo ebanda bomwana, ekokoli. Nayebisi yo, nzoto mosuni ya Polo ekozala ngai na monunu na yo. Union oyo bosali, mwasi na yo na bato na yo bandi kobimisa ngai naza ndumba. Koboma libala eza kindumba te. Mais kosi, eloko na koloba na yo, mwasi na yo, mwana ya liboso abota, nga nazala te, nayebaki mwasi na yo te, mais il paraît azali mwana na yo te. Yo okendaki na Afrique, mwasi na yo atikalaki na Allemagne, abandaki kodekone. Ngai nabandaki kobenga na ndako na bino ta mosusu 23 heures, nakozwa mutu kuna, soit disant yaya na ye, mais bato nyonso ya kote wana bayebaki te eza ye. Soko oyo alingi alatisa nga vrai bandoki, eza bino. Nga na yo toyinanaki, yo oyinaki nga, soit disant osalisaka bato. Nga bana na nga bazalaki na prison awa, akenda kosambela na baprison. Kosi namona ye te. Bana na nga basala 2 ans ya prison. Prison wana basala ti lelo, na comprenaka yango te. Kosi asambelela bana na ngai te. Yango wana soki oyaka na molili, soki oza makasi te, ngai moto akotia motu na ngai na se aza te, mpo nalingi kosala moto mabe te, nalingelaka moto mabe te, nalingelaki frère na ngai wana mabe ata mbala moko te. Yango wana kosi, ngai ngonga oyo ekomi mpo nabimisa mongongo na nga. Baleki, bato oyo nyonso oza komanipuler wana na famille, nga naza kuna te, pamba te nazalaka na molili na bino te. Leki deja alobaki na ngai ke ah, makambo oyo ozoloba wana, motu mpesa akufi na ye, tokopesa su témoignage ndenge nini? Témoignage ya solo eza Nzambe oyo amonaka oyo ebombani na oyo ezomonana. Akokosa kosi, okokosa bato, okokosa conscience na yo te. Eloko asuka yango wana, koloba lokola lere ekoki. Merci mama. Sikoyo ozwa liboko notia na motema, nabondela mpo na yo mpo apesa kimia. Mpe nguya ya force ya molili e toucher yo te. Nkolo Yesu, natiki mama na biso Bernadette na maboko na yo. Makila ma Yesu e proteger ye contre ba attaques nionso ya monde des tenèbres. Pesa ye kimia mpe batela ye na kombo na Yesu Kristu. Amen. Mama Bernadette, ngai nakozongela yo.